Grace Temo batu na yo moko ye kirindika balobi o decevoir bango. Tu nous as déçus. Évidemment, je suis qui Marie de Magdala. Je ne te déçois pas, tu as vu mon nom chez les douze apôtres. Je suis venue sur cette planète pour être parfaite à tes yeux. Je ne te déçois pas, je suis, je suis qui Grace Temo batu na yo moko ye kirindika balobi o decevoir bango. Tu nous as déçus. Évidemment, je suis qui Marie de Magdala. Je ne te déçois pas, tu as vu mon nom chez les douze apôtres. Je suis venue sur cette planète pour être parfaite à tes yeux. Je ne te déçois pas, je suis, je suis qui Grace Temo batu na yo moko ye kirindika balobi o decevoir bango. Tu nous as déçus. Évidemment, je suis qui Marie de Magdala. Je ne te déçois pas, tu as vu mon nom chez les douze apôtres. Je suis venue sur cette planète pour être parfaite à tes yeux. Je ne te déçois pas, je suis, je suis qui Ozotia pe munoko. Likolo na nyonso Sarah Tola Ah. na pesi yo raison Ah, à omoni 100% et j'ai dit je pèse mes mots Mm. je pèse très bien mes mots na pesi yo raison merci na ndenge ovivaka oui ndenge osala mokili na yo na kati ya mokili ya nzambe Mm. bravo merci beaucoup félicitations merci voilà mm. c'est vraiment oza mpenza exemple à suivre oyo oh, nga banda lelo en tout cas nakozwa modèle nanga kote wana merci merci leki na nga merci vraiment nasepeli makasi voilà. merci nani aye mura fivette mayemba nzoka tania pe fait partie nzoka ye pe azala na ekirindika en bon Na kati na wana lisolo ya coach oyo boyoka coach ya lesbienne grace ayebeli coach epa na nga nga Carine coach wana ya Londres oyo boyoka oyo mobali ya grace ayebeli coach epa na nga nga ere tobandi osolola na coach boyebi nga azala so eloko na osala te nakomisa ye pire sere na nga ayebeli coach epa na nga amonaka coach otindela nga bacode tosololaka bien nayebisa ye mpe nga vi wana makambo na nga te kutu coach aye kutu kokóma na quiz copine na nga mwa danseuse baserie moko boye mambo ebanda oyinda na kini bakanga copine na nga wana kenda kobimisa boye na ofilme na bapolemike na biso kaka miziki Coach kutu akomaka ne kutu na quiz abandi osala na quiz bamambo keta soki Londres nzoka ndeti coach abenga nga azosolola nanga air mwa barapport grâce ya yiba numero na surtout kana komi na poto boye oh grâce na coach natunaki coach oh coach mpe ere ana na sa bolingo akosikosi ne nga ere ebandi koyinda ti avant bomona mambo ya panzu coach alelela nga tous les jours serana nanu ko na nde na ko répondre te nayebaka nanu secret te ya nde bakosela bato makambo na réseau sociaux bakosela makambo ifo ya obimisa verité na ndo répondre te naka na bapreuve wana nyonso nazalaka nango coach banjo ebisanga kari ngam nazwa ndako wana ngam nafuta ndako voiture wana ngam nasombi ngam nasali boye ngam nasali boye ngam nasali boye na mama na bango meme so abeli ngam nayebisa coach kutu avant mambo enginda na ba mama na bango mama moko ingrate sorcière mama wana so azalaka mama normal modèle na bokoleli ye mwana ata pela pamba nga abenga ngai wana nini so osali okomi na saratola en bon obosani ke saratola ye moko aboma yo koboma Mama Grace, yo mama osambelaka. Lesbienne la ya la deputese. Tango apesaka mwana na yo mbongo ozalaka wapi? La deputese oyo abimisaka mbongo ya, ya, ya suki ya Grace. Suki oyo Grace ya babala ye soki oyo basalela ye libala. La deputese moto apesaka mbongo. Mama osambelaka ozalaka wapi? Ozalaka wapi? Tango la comedienne ayaka kokata gateau. Hey, nakamwe nabi eh, te natuna nao eh, mosusu nga mpe loka nasala nao mariage religieux te yango nayebi te bandeko boyedenga. na ba commentaire. Nayebi ke lelo boa na posa obenga mais faut totikela Mura temps a réfléchir pona makambo nini oya oloba na live na ye. Ale toya otumba ye na sima mais il faut na balancer ba plan mona nango. Natuna nao mutuna. Nga naotala ba commentaire eh. Naotuna kaka question. S'il vous plaît bo répondre nga ba mama oyo boza awa. Nalingi na natuni nalingi nayeba. Est-ce que soki mwasi abali nani akataka gateau? Bo répondre nga nayebi ke na Facebook botala na, na YouTube pe botala soki par exemple ya revele yo obali nani oyo il faut akata gateau ya libala ezalaka ma, ma, ba marie ezalaka ba ba marraine ezalaka ba nani bato bakataka gateau s'il vous plaît nalingi nayeba bo aide nga na ba commentaire rapidement naleka. Bon Grace Temo zwa nanu bord oyo babeti yo na Neneya zwa yango. Hey ayo pesa telephone ayo beta mot de passe Carine abeti kombo ya mobali oyo azalaki ya ye ebimi na kombo mosusu akoti na WhatsApp oh mais mwasi na mobali mwasi na mobali Carine otala nga je me rappelle Carine ntango akomi ko suspecter bango Carine asiliki na tonton mabe alingi ne lisusu te un dimanche tonton abengi nga azalaka na bateau moko ezalaka na Kinshasa na ville le majestique Nene ah yaka tosolola camarade nazo kanisela nga mabe tout ça là. Ti nga na obima na otosolola na tonton wana grace na tonton wana baosolola ko grace aofinga na nga moto na kotelaki na ba message pa tonton wana. Oh, totala na ba message boye na tonton wana na jour yango nde na okende nga nde grace aofinga nga motema esuka grace okofinga nga te. Malgré ça grace azalaka na esika okende te. Carine asili kaka wana abetaka ye te na Carine asiliki tolobeli grace Carine nga nayesi Carine mais mobali nde moto aza mabe parce que ye ayebaki ke grace leki no grace Carine esika te ye mpe grace ayebi aza leki na nga na présentaki ye pa tonton wana aza leki na nga ndenge en tout cas eyindaki malgré ça Carine a gardaki kaka Grace na ndaku naye parce que nayebisaki Carine aa na esika okende te zwa ye kaka lokola Tania asali erreur heure oso olobi obimise libanda aoke wapi bato nyonso bayebi ke deja azalaka leki no bovandaka deja bosalaka ambiance ya bien asali mabe aza leki mais limbisa ye jour wana na ndako toye mpe totiki yo na mwana mpe bolali kitoko kitoko kaka ndenge ezalaka Abi non grace alala ye na nga te natikala kozala mobali ya grace te nga nayebaki grace kaka le meme jour oyo toyaki wana pa na yo Karine atie oh na ndenge nini tonton wana abimisi photo na ye na, na mobali oyo azalaki mobali ya Karine atie oh bango nyonso bato ya Lubumbashi Karine atie oh boyebani abi aza meilleur ami na nga Ye nde moto abimaka na Grace. Ezalaki kaka po toya ko masquer parce que bakomaki ko comprendre que okomi oyeba ba jeux na bango. Mais façon oyambelaki nga na bolamu oyo papa ya bino asala nga etikaki nga na culpabilite. Donc nakokoka te kozwa poids ya likambo wana. Nayeba Carine abenga nga na 23 heures. Neneya, boyoka Carine aloba yango mingi ke Neneya soki nga naloba likambu andimaka te azelaka ti likambu ekoma bongo aya ondima nga parce que nazalaki kondima Carine te nazala ondime te Carine abenga nga na 23 heures apasse nga tonton wana tonton wana banzi oyebisa nga abi preuve ane bozwa te apesi Carine Carine oza na numero na nga beta numero na nga na telefone na Grace a na numero na nga te Carine ah nene nga abi mm, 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 Carine akokende wapi eye kosila Carine ayo ovandise grâce ebisanga nene naza na mwa mbongo na mwa moke eleki mikolo eh? mais naza na posa nazwa ndako nayebisi ah tozela tochoke pa mutu intel na mutu intel okaba obimisa ata 300 ata 500 ecomplete na mbongo oza nango ozwa ndako comme ça yebisa nga naza na besoin azwa ndako Po ya otikala ne pa Carine ba maman balonga quand meme esika baza. Ah, bavanda esika moko ya bien ezalaki idée moko ezalaki génial parce que yo okolala esika moko ya bien te mama amilala esika olala te esokaka grâce akozwa ndako eleki mikolo Julie Kitima aza copine na biso ba série après makambo ya Julie na Adonis e na ya Tabu Fatu Karine soki azwaka part ya Julie bato bazalaka kaka Karine amanka ya Tabu Karine soki amankaka ya Tabu parce que ya Tabu na Julie bayebani epai ya Karine Karine amonaki yango bien te ke ya Tabu yo oza ya lokola ya na nga Julie ya camarade na nga boyebani mpa na nga okende kobeta Julie mosinjo yango wana Karine amanka ya Tabu ezalaka mpo na yango Adonis basera yango bato nyonso ebiki Adonis azokaba mbongo makambo nyonso ça va nani oyo Julie abengi nga Neneya naza na posa tosolola yaka na ndako naye soki Julie ah likambo nini yango ayebisi nga naza na posa tosolola nakendaka nga na copine na nga moko toke tipa Julie tovandi Julie abeti biso masolo maman Julie tobeti masolo mosusu parce que grâce telefone ne emonana te asolola na chambre nyonso ezala na chambre Karine abenga nga jour yango Karine parce que mwasi ya Colonel Tambo azalaka mpenza sœur ya Karine Karine azalaka okepa Colonel Tambo parce que tantine yango nabosani komona efalaka voyager azalaka mpenza kotikela Karine babiloko etout etout Naya pa ba Carine 6 heures nakuti Grace alali nabimisi Grace parce que nazalaki kokotela Grace à 100% nabimisi Grace na salon natuni Grace kombo ya, ya mobali ya Carine wana oyo nani nayebi ye te nayebisi Grace pesanga telefone na Grace ondo insiste nga bi opesa telefone na yo nayebisi Grace tonton wana aza nani pana oyo nani ya mobali na ngai bi Grace komeka okosa nga te Vraiment nazalaki na ba etat na nga nyonso parce que modèle oyo nga azala kokotela grâce modèle oyo nga azala kozwa part ya grâce na insiste na insiste kangi ntanga ye kangi na biso soki opesi telefone o te nazobeta yo azwi telefone na mobali na ye aye apesi nga atie boye neneya oyo numero ya nani natali nga numero ya nani ayebisi nga Okosunga nga obetela nga na telephone na yo numero oyo ota kombo nini ekobima. Wapi lokola eza telephone ya mobali nini? Nayebi ke naza na relation na Adonis te nakobanga nini? Nazwi telephone nabeti pum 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 piu numero ya Grace. Nayebisi Julie numero ya Grace. Ayebisi nga Neneya comment okoki ko permettre leki na bino alinga mobali na nga? Nayebisi ye nga bi Julie ozo confirme to ozo tuna nga? Nga moko naza na numero ya mobali no te. Sikoyo nako permettre ndenge nini Grace alinga mobali na yo? Eza na sens te. Julie ayebisi nga nazo tanga ba message oyo Grace atindeli Adonis. Sur place nayebisi Julie zela nabenga Grace. Nabengi Grace. Nabi Grace wana Carine tia main libre. Grace, oyebi Adonis? Te, Nene nayebi ye te. Nayebisi oyebi ye te ndenge nini? Te, nayebi ye te. Tokomona kaka nde makambo ezonginda na réseaux sociaux, mais personnellement boye nayebi ye te. Nayebisi soki oyebi ye te, bongo otindeli ye message ndenge nini? Ya nini po Grace, ondimi hein? Grace azokata balayi. Ye nde nayebi ye te. Nayebisi ok. Nazo screamer message na yo oyo otindeli Adonis. Naotindelo. Natindeli yango Karine, Karine alakisi ye Grace. Oyo nene aza na expliquer. Ye nde aza na expliquer. Eza ngai te. Camarade na nga moko boye nde asengaki nga telefone mpo abenga nayebi te soki ye moto abengi ngai bi te eza ba message ya journée moko te Adonis ye alobi non, elle m'a appelé, j'ai même demandé c'est qui. Ayebisi nga Grâce, leki ya Karine et tout et tout. Côté Karine aya kozwa kanda. Karine alobi Grâce, nga moko osali nga seke eza ndenge na yo. Parce que nga nakanisaki erreur que tonton wana azalaki mutu mabe. Yango wana situation ekomaki. Mais soki okoma. Benda so bord oyo. Babeti yango na la baronne. Bandeko, nga naka na sixième sens. Nga bato bavanda na nga ba tantine Henriette, ba Noela, ba Nene, ba Yvette, ba Benita, bato nyonso bavanda na nga bayebi. Nga soki naoloba likambo eza pasi nakosa, eza pasi na tape à côté, nga na presentaka makambo. Bandeko tovandaka na Nene epa na nga. Soki tolali tolamuki, nayebisi Nene ya Grace akoma obima na papa oyo. Eyebi nayeba ngo ndeni, jour moko faut toke concert Alexis Legal. Bandeko, papa na ye na ndako kotomboka epa na nga tous les rendez-vous tu réponds pas aloba loba ba mambo ebele ebele nga navandi na nga bino mo boyebi biso na kini tosimba ba kitalatala wa maboko nasimbi mwa kitalatala na nga na liboko nazotyaka fort de te nene asi atelemeli biso tokee concert Alexis Legal na Halle de la Gombe. Halle de la Gombe yaki mosika te na epa na nga na Galaxie. Papa nga aloba français asisa nzoka nde Grace asi apesaki ye rapport na nga nyonso. Grace na kati ya chambre olata naye kotala ke Grace abimi na salon nde kalata bilo na otika libumu libanda aye po apesa papa na mbote ndenge ezalaka ye moto aolinga sœur na oyebi bambote oyo kazobude na papa yango oh e natali bongo na bi te peut-être naokanisela mona bato mabe eh, nasilama bandeko na silami aye apesi papa ngo bise ya ndenge akobude namoni Grace ya moto ando alata na chambre oh Grace ya bamasolo moko akomobeta na salo boyebi bamasolo oyo ya koindispose wana oh la baronne sikoyo concert wana tokende yo libumu noka libanda boye ah, eh. ah, oh, yo moko mino tai es lokwa nga adale bon kasi kuna mpe baolingo eh, na likambo yango nde asala lokola bablague oh abeta bamasolo mwa boye nene ya kuta agite en l'air en l'air nga sikoyo naoso nzela nao comprendre nzela nao comprendre te nga mo maîtresse na comprendre ke mwana obeta nga eloko mpo naotala bamasolo deja obeta modèle papa nasi atombokaki na salon na nga ndenge agangaki na ke oyo babimi na nga mpo bapia nga mbongo banda nabotama ntina nde nakoyi mama mobimba boye nasala yango te. Bandeko, papa wana akomi lelo abengisa nga tolala na memling, etoke mpe memling, ye alali na point nga mpe nalali na point ti tongo ye azozela nga nazwa g nzoka nga nayebi na nga nde bazwaka g te ye azozela ke nga nde na bande soki mpe tosamu nga mpe nakoya memling ta fin oui tu vas manger quoi na pizza bakomande pizza mpo na ndenge akini mpe pizza lix pizza tolie atie eloko na tv toseki ekoyambana toyambani so ekomi ere apongi nalali yo nzele moto aza na ndako koronfle oyo asuka koronfle oyo asuka bato nyonso bakamara na nga nyonso bakoli na nga bazali na bomoi moko te akufa donc bayebi nga bayebi na comportement na nga non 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 Henrietta ne mets pas les piles dans la bouche je vais moi no problème nini ko Yesu on mange Eh, yaya tika eh, tina komobingisa papa yango so na bia ndo akabela nga te nakosi papa bato akabela nga nga mpe nayebi kake eh, ndenge akabela nga nakomi naopesa nzoto te nakomi kokimakima papa yango ere moko mpo obenga nga boye tamso nga na nga na barepi kuna ya miziki boyebi nga na moto ya miziki bandeko nzoka nde na nsima na nga na baabsence na nga ndenge Grâce akendaka bakutana na camarade ya papa wana na bolingo na bango ayiba camarade ya papa wana numero ayiba camarade ya papa wana numero ya papa oyo abandaki kolinga ngai ya diplomate akomi kobenga papa yango bakomi mpe kosolola nga mpe aire wana ka nde nanga na bamibali na nga poto yebisa papa yango o oh, Karini asinteresaka na yo te parce que ana mobali ne na poto kutu ndenge eza wana banda koloba makambo nyonso ngai nayetwaka bandeko te ndenge navandaka epa na ye nazalaka na nga lese te anyokolaka nga bandeko loba makambo nga na bino toyebi te nabengi ye nalobi eh balobi na nga oa libanda ye ayebi te kede bayebisi nga kelala na ndako te oh naa na se nakitaki nasomba eloko nga nayebisi ye na se wapi nabimi na veranda na otali na se na ndenge okota botapote la famille s'il vous plaît tapote aki nayebisi ye nga nalobi ata yo moko nene azalaki témoin ata yo moko baomona biso sérieuse ndeni yaya bato babandaki nao bazalaki nao bafane na nga balongwe bafane bakoma otya litoi yo kutu ngam napesi yo passe na nga moko moto yango babandaki kotya litoi moto ya liboso nao nalali ata na papa te nandimi ata te eloko nini oyoki olala kuna mpe ti tongo obimisa bato bandumba problème nini nalobeli lobeli ye wana nene akaka. Karine tika mwana, Karine tika mwana, mutu so azovanda epa na ozolobela esalaka bien te. Na Neneya kutu bandi oswana na bi non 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 Neneya. Papa wana ana ba mbongo na ye et puis papa yango aoswana ngai ya ba na okende pe ya ba fille de caractère. Donc ye aza na bimisi ye leki na nga okoki osopa nga bongo te. Wana air grace nazwaki ayebisi nga azalaka na mobali ne moko na États-Unis ya jeune garçon. Tellement que leki na ovanda nde nakomi ti kosolola na mobali yango parce que amona ke grâce aza dans les bonnes mains mpo ayebisi nga ke wana nde mobali na ye kote balingana nazala te ka babolingo yango ya bainternet wana ere ayaki epa na nga nayebisi nga nalobi esa bien te mpo meme mobali nio nasololaka na ye soki ayebi ke grâce abimaka akenda meme alalaka yebisa nga soki abengaka nga ata na butu ke na passe grâce grâce oyamba te na ngai naloba nini engai esa mabe toswani nene apa akoteli ye nga mpe nasiliki grâce apa akoti nde na ndako journée eleki bandeko papa na nga wana Ane ba papa manso omoni ye na elongi boye bandeko nakosa bino te bosepela na bino na ye te me ana poso bato ya mbongo ba veste ya solo ba jeep otambola na wana makambo ebima na monoko nde na selon ye makambo sikoyo boyebi nga na na nga mutu nalingaka na nga eh, ba jeune garçon ezosimba te mpo nga na vie banda nabotama lokuta mabe bandeko nga nao nasala cope te cope ndenge bafi bakendaka braza to kobima na batata nga na vie nao nasala yango te Grace Temo olobi nini? Ozomona ndenge nini? Landisa susu bord oyo babeti yo. Bonsoir eh, ba, ba fille na ba garçon. Bonsoir, Bonsoir, Philo Boni. Guitare. Boni. Ouais, ça va. Eh, carrément, mosusu yo oloba wana eza kindoki te wana eleki sorcellerie. Eh, nga nayebi ye kutu aso na 16 ans soki 15 ans mais nayebaka ndoko na bango songololo tokutana na bavi na biso kaka na wileri tokabwanela na wile bafi Eh, mwana mabe mwana wana oyebi ke Ah, oyebi tala président kabose limbisa nga eh. akenda ti kokoma mwa karine nabimi na ngai te zela eh, lekechu akenda ti kokoma mwasi akabose abeta nani yo mosinzo camarade na biso wana oyo tobengana akoma ne mokala bamite akenda abeta camarade Aza mosinzo na rep akabose yaya eloko nini oyoki olingi akabose mwana ye wana na moto kuna na rep akabose na masina wana camarade na biso danseuse kuna asaka baclip libala eke ezongi nakufi yes ya nini Ka voiture sans monteur oyo nde ebetaki nyau aka kobenga nyau mwana mama nyau nyau mwana mama nyau nde eloko ya komatisa moto na masina na rep kama na mujasa kobengaka na kata mwana bino bakolo john wana ngabi mama kokata te limbisa nga na na poto eh, nabetela bino namoi mpe kote bafundanga te Carine akenda oui kozwa zemi nyonso ya Abdul soki ya nani toke kobambela oyo ya Jackie Ndala oyo ya Jackie asala biso Eh, ebo bolingo na bango na Jackie Ndala lekechu kaka nde Jackie Ndala yango akoma moto ya ba ya ba PPRDA baya komona kaka kuna kaka nde ya Jackie Ndala yango akoma moto ya ba PPRD eh. Nayebisi yo mbele batoka biso nyonso na camion bakei na biso Ye Jackie afinga biso na français eloko nini bande de yango pute eh. eloko nini yango leketu Grace Temo, moyen natuna yo te tension c'est bon? La baronne alobi ye moko tension ça ne va pas pa na yo. Bon eza kaka bokono nako condamne yo te. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na ba balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.